Bienvenue encore une fois de plus à magazine na bino Artissimo, magazine wapi ememelaka bino esengo na ba version nango nyonso. Quand je parle de la version ya magazine oyo, boyebi ke toyaka na marumba, toyaka na masolo, toyaka na ba analyse ya bien na bandako na bino, bolandaka biso partout. Vraiment, c'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore nombreux et supporter moi, parce que nakoti na bandako na bino kaka ndenge ezalaka, sans frapper na baporte na bino, mais na puissance ya technologie ezopermettre ke nakota na bandako na bino. Je suis Patrick Chibangu, comme vous le savez déjà, Patrick Chibangu, l'antivirus de la presse congolaise, obakisela ete en goût na suka. Voilà, tomemeli bino lisusu une fois de plus lelo. Moi je l'appelle, je sais pas, archiviste, nabenga ye nani, monument, nabenga ye nani, nayebi te. Ye soki adaye moko mosusu bakosele mpe na monument, parce que makambo oyo alobaka, bosepelaka nango toujours. Soki nazoba bon, parce que je le connais, à chaque fois que je suis avec lui sur le plateau, nayebi ke bino botiraka ebele baconnaissance ebele. Ngai mpe, même nga mpe na plateau, nazwaka mpena mayele ebele à travers bamaloba na ye, à travers baréflexion na ye. Voilà, je salue celui qu'on appelle le pasteur Clovis Fimpa na maman Doris Fimpa, First Lady. Bienvenue Mangwata Nzoto Eboya Mbindo ya maman Annie Chitou. Voilà, je m'en vais déjà pour présenter mon invité. C'est un habitué de cette chaîne Congo Esengo officiel et surtout de ces magazines Artissimo. Lui, c'est Blanchard Mosaka. Alingana benge viete. Blanchard Mosaka, mbote. Bien, TP, nga mpe nako TP, po papa nanga asala na TP 40 ans, ayiba ta tonga te, mais salaire ebimaki te, ta barriere ti akufi. Nga mpe nako TP, po tala kaka Chibangu Patrick. Ah, ok. Nga bi TP oyo ya ntiki te ya ndeni. Chibangu Patrick, quoi. Mpe nanga kompagnie asala yango wana. Tala bape te, batande mpena lokola bisi babika misekuka awa na mitolo. Oh. Mais salaire ebima te ti akufi na ye. Ti lelo mpe ozwa te? Ah, ti lelo ekomaka bakopesa, Jésus revient bientôt, ezelaka. Voilà, merci beaucoup, parce que ozala toujours ouvert à chaque fois tozala na besoin na yo na chaîne na biso Congo Esengo. Vraiment, basango nani ya BCBG? Baka napesa basango ya BCBG, nayaka na Congo Esengo mpo namonaka bino tout boyala batête bien faite, non, bien pleine. Merci beaucoup. Namonaka site na bino kitoko, nazwaka barapport ebele ya basite na bino. Ta lelo mwasi ya vie Tesa Ntitani, Tesa d'Alliance, vie ya compliqué Joski na noke jazz, oke jazz bina yaki Joski, oke jazz leader yaki guitariste, alors faut cinq kuba, faut bazwa motu moko ayembaka danger. Bazwaka vie Joski, mais ntango vie Tesa kotelaka vie Joski, aye na fiesta, vie Joski aza na odemba na sakade, esalaka kilo ya oke jazz. Alors mwasi na ye, mama Mavata, Mavata nga lelo natumuki. Mavata mère, mama, merci mama na beloge osali nga, mais eutaki na Congo Esengo. Na émission tosalaki. Tosalaki wana Fadem, tobelaki vete sa mère alandaki yango. Ta batunaki to bacontinuité ebele ya masolo ya mobali na ye. Ta ye mokolo mobali abi bacontinuité, fo moluka Blanchard Mosaka, mwana na biso wana. Ye ayebi mwa, ayebi ebele ke ngai. Ye moko kolo mobali matindi. Bato na mbetu na chambre. Ngabi ata boye, fo boye nde mokili kondima biso. Ezaka barecherche tosalaka, mais eutaki wapi? Na Congo Esengo. Mpo ayaka soko ye ata soki omemo na polémique na nde mokili ezokanisa te apena ya fo yeba oyi koloba nini. Donc ana mona neti bana bavanda bapremier bana classe, baprof bamisapi na bango ti mpo amonaka atangaki mingi, mpo bana bapremier bana na humanité na premier ban sambo eti soki biloko tu question biso yo. Donc bato bapremier bapena basinya. Baprof aloba mi mwana oze ndeni koya na premier ba. La plupart baprof baponaka bango te, fo atala na bino tu botikali na nsima so botangaki bien. Ndenge Kongo Esengo ezali, Kongo Esengo officiel eza na basite ebele. En tout cas, so naza pa na bino na à l'aise, et puis baretombées ekweyaka trop. Mona babengo félicitation, tolandaki yo boye, misike po bakokanisa misike ebandi kaka lelo. Misike ebanda kala, eza na masolo, bato basala baepope na bango, fo toyebaka bango kuma misike ebandi na griot pa Polo Kamba na vie Wendo Kolosol, babandi na bagriot mailoisa ye bapolo Kamba wana, atandele badwelenga ayemba atandele mokili ekobaluka ti nani azwi yango, vedi doyongo azwi yango, apusi yango. Mais faut oui tebake. Donc bagéniteur bazalaka, bato moko ezalaka musique ebandi bango Papa Chéri Vinsone te, ofere efali non mitu bato basalaka boulot danger, batika baprinte, po même ndeke ava pimbwalaka nzete makasi eninganaka boye, olonga mokili otiki ya printe te, fo tika masolo. Omoni Kongo Esengo ye sika, mais ekomi na nodimati moko boye, tosentir ah tokokola awa, ah tokozwa. Omoni mai tobwakaka na wese. Ezalaka mpona biso basumbi ya liboso te, mingi mpona kobatela kilo, mpona mosumbi ya mibale. Akoyeba Patrik aza na diarrhée, Patrik akomi na diarrhée moko ya mibiene, akoyeba ngo soko obwakaki mai te. Donc omoni, osala bulono bien, jour okolongwa, oyo akoya nsima no, fo asala koleka yo. Merci. Soki asali koleka te nde bato bakoyebisa cordon te, Cibango azonga. Donc na biso osalaka boulot na boulot, fo bobeta boulot na biso. Mai tochassaka na toilette yaka mpona kobatela kilo nono. Moto akoya, moto ya mibale akomona koyei na diarrhée moko ya mibiene, akomona osalite makala konki jwali madeso yango pako efinaka mbuma, egumbaka madeso na mbuma ekufa neti via tuko vie moko quartier na biso boye. Première fois mela diamba, se badiambo te, badiamba na sasa bavantie biso. Namona moto ameli diamba lingwe, ameli diamba, aza na infirme PVP, na personne vivant avec handicap de makolo na ngai na diamba. Ameli diamba, bato batelemi mpe ngai telema koya trois fois, abosaki kangi na velo neti kaka bango. Vie linga koya trois fois. Namona vie atu, vie Zako abanda mbangu kaluka ti bakiti kitambo. Vie Zako akoso ana France, bamesi diamba, abandi mbangu bakaluka ti kitambo, batuni bakangi na banda kitambo nini o elili nezolanda ye. Oh. Blanchard Mosaka. Veko na chaîne babeta basili. Oh. Diamba, diamba lelo na befete diamba akala. Via tout akoti toilette. Abima mutakala. Nini o appareil kataka certains so kataka machine wana kataka ndako. Abe kufi, azomona nzisa asusu te. Oh. Appareil yango. Obi appareil yango. Lokola kataka nie appareil fo ya nyeri. Po biso kata bi nazomona kona osumba poumon. Oyo nasali oyo ekiti foi te. Diamba. Nga grand nanga moko boye, ya nanga moko boye ya pale aya 12 heures, asote mire, asote mire alipanga tuni so tolala kala po seka grand somo liboso abafa tokotala 20 heures, ya 12 heures asote mire ya Blanchard nde olala kala, fungola na porte, na te porte eza na bafunga, porte ya funga yango na bakanga, nakotela douche, nakotela chambre, nalandi ye. Nakopena heure epusani. Yebi akende 20, aye 21 heures, 12, bana mamere mpe baleka po toavena prince. Grand frère nalala nde na chambre, alingi alala, azwi mai abwakela mbeto nde boye, abwakela nguba mai, abezoka molunge, abwakela mai mbeto nati so mai ekoma climatisé. Tala diamba ebonga diamba, namona effet ya diamba. Nga namona effet ya diamba, moto ameli diamba, akemela diamba na kankokolo, aki na wibul ne akomoteka susu badiamba na kati ya nganda diamba. Donc nganda ya caporal yango moteka caporal mona azoteka te, mais milingo azomona wana olingi kankokolo eziki babola ye. Lo diamba ebonga diamba ekomomona moto ameli na ye. Yango twana asukisi bango bombe bombele, moto abombele azomona ye soki afuka apesa conseil, ateka wana etoko mpo ozolalisa yango ye na poni. Donc teka wana etoko, so moto azwi alala nika boye kaka température po toseka mpe baki na ye tosala boulot na. Sinon c'est un signal fort po elamutisa bato nyonso. Na biso bombela nayebi te quoi, bombo ça il faut réfléchir oka, faut posa eloko mosiko mpo lokota. Kota kati nanga mpo nanga mpe natuna phénomène ayoka. Bombe nde bombe soki namonake bombe, namonaki neti azwa aétudia fac na police na bamaître, akangi bango, asali bombe kulu na kotombola machete te, esila naye na chaîne ta naleki bango na zandu wana bango tuka neti bombe. Faut réfléchir eloko la pulupulu, pulupulu soki oza pulupulu bakanga diarrhée, bakanga okoma na toilette. Pulupulu elingaka soi te, baje tosala na diarrhée, otya soi na so oti soi epanzani te, okitisi yango so ebele. Et puis pulupulu ezwaka bato babisika mofo esambuso na stade de Martyr pembe na zandu, bango te mo toilette ya mosika. Oyo olembaka toilette yango mpe eza propre te. Bombe ezorêve esali kuluna basili succès, bakotombola machete te, mais sauf que eza goût te. Moto aye na bula yango akoboma bato ebele, bakomi na mwa babilongi moko lokola bato babeli beri beri. Mais eloko esala kuti 3 jours, 4 jours boye, c'est trop quand même. Okwita ponia ndenge nini nango? Ah, voilà. Batekaka wana etoko, kisi ya suka fo tengaka wana etoko, poso moto azwa yebi kolala, basi bango melango mawa, natali basi bango melango. Voilà, Blanchard Mosaka. Tozonga na question na biso. Patrick Chibangu. Sango ya BCBG. Asango ya BCBG kitoko trop. BCBG na biso yo to tobeta na village Setemba. Vraiment plein wana nga mona bangaki. Wana esu débordement te. Tolukela yango kombo après plein débordement, tolukela yango kombo. Inondation. Bana poto sikoyo baleki bana kini ebele. Ah, bana poto bana posa musique. Na concert wana. Omona nzembo esili, mwana poto alonga na piste te. Bana posa kobina na biso yo, concert elengi, bana Poto balati elengi, bana Kini balati elengi, bapatron balati elengi na biso, couche nyonso oyo crème to ya Congo tozalaki nango wana. Elekaki tellement bien likolo ti se. Donc liki yango etondaki mpena. Sikoyo na suka nango, vieux Chetemba abenge mokolo. Binadama, merci na oyo osalaki mpona babourré ya la bonne musique. Asi mokolo, que tu veuilles ou pas, kombo faut na changer nomination ya kombo awa. Oh. Ekoma village mokolo po décret bato babeta makambo osali ya bano. Donc ezalaki plein ya Non, wana Messi na frappa na na présentation Paris. 3 jours bato balali na Bourget, na aéroport, balalaka na confinement. Ah, to mais Cristiano ake Angleterre, ndenge kaka moto akende Poto eyebani te. Ake tomonika bango nobeta, aci bien, aci bien, aci bien. Wana olakisa technique na yo. Bonga mpona Messi, nga na Messi na bombaka te. Oh. Oh. Mbappe acibi gardien, azwi mwana akeka ezali foto pa Messi, kanga mwana, batya foto na ndako. Moto aci debi Mbappe, ala bajoueur bayali neti lobi nasalaki wana nko lobi ata Cristiano alatisa ye bango te. Bacomparaison kuta osala comparaison moko ya Messi agagné Cristiano ya 14-7, 14-7. Faut sikoyo bato yango baruni babetana Cristiano, baponi Messi, Pele abi Messi, baya nani, Ibrahimovic Messi, na Marcelo aponi Messi. Donc agagné Cristiano 14-7. Na suka nango batie bango bavandi na Cristiano, bango nde batuni Messi: bino bani aleki? Abi botuna Cristiano. Cristiano abi Messi aleki nga. Donc sikoyo yo Cristiano mokolo kombo abi Messi aleki ye. Bongo yo vandaka no pa mwa tata na mama na bino, oyaka na veni na bino, oyelaka makambo ya Messi naki esili na biso baki discussion. Ye moko kolo nzoto alobi koyelaka so makambo te CR7. Moto alobi bongo, ye mo CR7. Oh. Alobi Messi aleki, kasi esili. Mais en fait ezalaka no nini yango? Album eza te, mais baplein ezalaka kaka. Yo moko olobi likolo ya plein, likolo ya débordement, inondation. Bi te, mais tala succès atekisi bavabilo. Papa chéri ayaka na bayebi ke ye nde motu masolo po la Pulga na Espagne banda basala liga, moto atya 50 billet, Cristiano asuka na 48, Suarez 44. Moto atya 50 billet, yango babengaki la Pulga wana. Moto atya 50 billet azalaka te na Espagne. Donc papa chéri asala makambo oyo bato tu baka na confiance na ye. Abeta banzembo ekuba, bapatron ebele baaccompagne vie na bango, mascolastique ya chiki, makambo ebele ebele na banzembo na ye. Baumba babe kosoma, batanga, bazota bana bauniversité, bayoka baumba, baya Michel Kabeya, bana bauniversité bayoka bomba, batete ne maboko, bantu bana université bazoka bomba, baaccompagne mpena vie na bango. So bazoyoka, bakanisaka banostalgie wana, ye moto aza na. Et puis ça se sent, concert na bino ezalaka toujours bagrand prêtre nde bazalaka wana. Mais ye moko aza mwana Kalina, ye moko aza mwana Kalina, ye moko aza mwana Kalina. Premier komi, bato nyonso batambola presse presse mpo ndaka tata na bino eza te. Gombe tokovanda ndenge ayaka kota zando, soki elamba nokeye na yo, yaka botu, sala mosala, bimaki 17, telema na yotala te 17, tala nani napesa so mbote na fenêtre na bango, Blanche, au revoir, lobi baza te. Biso toyaka bata voiture deuxième na roulage, personne bazonga Gombe masolo. Sikoyo ya bozwa chance, abotama koto oyo crème ekote na bango, aza neti ntango tobomaka mwinda na ndako, bapaya nde bakembaka place bakokende, yo bavandaka tutu. Mais yo kokota na chambre no, babomi mwinda oyo, bazwi mpe pantalon ya tosala yango na bapalete, courant ekufi, mozwi pantalon, ozwi mpe sani, odame mpe mpo eza oyebi ntango afete na kola feti, kolo lupango na besoin atala aire te, atalaka nde monte, talataka pango te, mpo ye azani ya besoin aire te. Bino mono calcule o ero bato abomi bakokalenga, o ero kuluna, o ero madame akomonaka mabe na zongo, yo moto kosala bacalcul mopaya. Mais kolo pala aza na ntina nango te. Gombe eza ndako ya papa chéri, eza fief ya papa chéri, eka deuxième commune ana deux commune akomeka kosala bavanti tobeta na ye. So bene eza libabe te, mais likama ya Gombe na Lemba komeka te. Siko famille mingi yaki na Lemba, BCBG mingi yaki mpe na Lemba, bavile mpe mingi baki na Lemba. Nabi na yo même ekeko na wabiso nokeba ekeko Fikini ya mutetela, amutetela omona bapake aka na te mbula beta mbula bana Lemba matoyi ekufi, banda tia bosi abeta mposo abikaka nda bana Lemba matoyi ekufi, ekomaka likambo ke olobi. Azwaka position. Olobi atiaka ozo papa chéri Lemba banda, Lemba Bandal, Gombe komeka te, mpo Gombe abotami awo, makambo nde kokolela tu. Gombe akoli na Gombe, vi na ye ya ndule ndal. Donc trois communes wana banga so obeti na papa chéri. Yo moto ovanda na vie mpena mingi. Ezalaka facile ya baparent bandima ye mpona ndule? Mama nyonso abekaka papa chéri ndenge alobaka français. Komona Gombe, papa chéri alobaka mwana français nini. Ebele ebele abekaka mwana ya ministre to azala docteur. Biso tokomisa ye musicien, ye abengaka ye toujours Jean Bedel. Biso tobengaka ye Abengaka? Jean Bedel, bakomona pere Bokasa. Biso nyonso kaka babengaka Jube Jean Bedel. Je sais. Sikoyo biso to bakombo topesa bamokulu, babinadama, bato kaka tolingaka ye wana oyo tokomisa ye musicien. Mais soki otali ye mpena bwapa misiki moko, omona neti oya deva Kengo ya Dondo to ya deva Jean Marie Bomboko, papa Jean Marie Bomboko. Omoni mwa logique moko ya bapoliticien, mwa luxure, mwani ayaka bongo. Yango lokola biso mpe balobaka na proverbe mpe avaccina, acontamina biso bapersonnel na ye na bamembre d'honneur na ye. Omona batete nde ozomonaka lokwa papa chéri, omona avec costume mai bapropriété na bango, omonaka nutoka mokulu oza na baPDG ya Limaimona, babete Augusto, baBlaise Diboliki, l'ingénieur. Donc nga nakamwaka te, natoya papa chéri ndeni biso tolingaka misiki na yo, biso toka pembeni na yo, tokomaka neti baspe neti ka yo. Abi mosaka me mwana nzoko bakoyebene na banani, atata na bango nzoko te, mwana léopard oyebene na banani. Risque obima saleté, omoni papa na potambola na papa. Na bien mwana nzoko soko omoni ye, omona ye na tata yango akayelamba moko te, mwa mokili mozolo moko molai boye, matoi moko minene boye. Mwana léopard mpe soki omoni na tata na bango, mwana batikelamba moko tache tache yaka bongo te. Abi mwana léopard bakoyebenela batata na bango bongo. Bino bozala nga boyeba bino na kinga te, ndeni fo bokopenga mwa luxure wana. Donc musique na epeka kilo kitoko, goût po jusque là meilleure prestation scénique ya libanda ya Congo ya Zénith oyo papa chéri abeta pai non stop ebandela acheminement ya banzembo, nzembo après nzembo, nzembo après nzembo, nzembo après. Biso tous les orchestres ekenda poto ebetaka bongo elongwa premier nzembo, bokati nsima boye deuxième nzembo te, non stop. Ye moto aimpose système wana et puis ye azongisa musique na modèle ya kala na libanda ke Tabu Ley moto apresentaka ye, Modero saxophoniste na ye. Nayebi te mona babilingue aza te, mpo ye azoko quatre langues, il parlait très bien l'anglais, le français, le lingala, tout. C'est lui qui a présenté Tabu Ley na Olympia de Paris. Papa chéri asala yango na Zénith, bato bayebaka te. Oyo bokesi bele esalaka yango te, bokesi bele fo bazwaka bino bachroniqueur boya boya. Mais papa chéri azwaka pasi ya kosangila accompagnateur na ye. Kusangila. Ah, patient patient akusangila, je décompte, ake na ordre décroissant. Soki batiaki bino kaka je compte un, ti ake na ordre décroissant. Donc bana azo décroître, oleba na ordre décroissant. Oso musicien areprésente musicien elengi. Papa chéri azwaka idée na parti ya Modero oyo saxophoniste ya Tabu Ley. Donc jusque là asalaka eloko ya bien. Ayoka manager wana biso, manager ateka Cristiano na Messi, joueur to akoyela bino ata joueur yango ate bapenalty boye baka un jour tokozwa Ligue des champions. Donc apesa banzembo ya bien trop, makambo ya bien trop. Est ce oyebaki papa chéri abimisa nzembo na album ya Zaiko? Bato babetaka yango te. Abimisa nzembo na album? Na album ya Zaiko. Album nini? Album ya Zaiko, c'est là kombo nango ezoya na banda na nzembo yango, kombo nango ezoya, bazalaka na Nyoka Longo. Zaiko ati banzembo, bazwi mpe nzembo ya papa chéri bati batie na kati. Na kati nzembo yango bato atia nzembo yango 4 te, mais yango nzembo esala succès, yango nzembo akotela na Zénith. Yawe mpo nini okelanga moto no mobola? Oh, ezala na album ya BCBG? Ya album ya BCG te. Et pourtant bayi kopesa bango bonheur na plaisir, obosananga lokola obosanaka ina aoswana Nzambe. Me banjoli baotala, oh, première question ne, oh, nzembo ni papa chéri tesela bato mokite atunaka Nzambe. Wana ba âge. Mais bage mpe bakama ate baage baye comprendre que faisons l'homme à notre image, babe non jamais, faisons les anges à notre image. Elingi baage ba basindeli na biso. Nga tambola yango pamba pamba nde naza mpe na ba bona sali baaccident te, bao bakengelanga te. Nazwaki ya roulage na tie na kati ntina ye, ba roulage batemisanga te. So nazongi na kozonga na naotaka oyo na kozonga na ye, mpo baangeli ba garde na biso, toleki bango na valeur pa Nzambe. Nzambe akoki faisons l'homme à notre image, pas les anges. Baza bagardien, basinzeli na biso. Asali mbango na Zaiko, akoma album oyo afata osisa émission. Raisonne ke nzembo na ayembango na Zaiko. Te, nzembo en tout cas wana nayebi, mais nga na kambo nayebi mpe teke ezalaki. Na album na Zaiko, ebima na album ya Zaiko. Bato bazalaki liba, bato bayebaka ata ebima na album ya Zaiko nzembo. Voilà, je crois qu'on doit aller vraiment dans la profondeur ya masolo na biso, actualité eza vraiment. À part Chetemba, tokendaki na Champagne mpona na anticipe te. Tokendaki na Champagne, tobeti 50 $ mpo ozwa table yaki de champagne, mpo ozwa table champagne deya 50 $ autour du podium. 250 $, 250 $. Champagne moko basengaki deux champagne, tobetango dimanche passé 500, 500 plus 50 na yo. 550. Na soki oti teme, nakokonte carburant po ete makolo bayalaki pena te. Tala, namoni bamisu bayaki na temi na kwa boulevard, namonaki te, bamisu balekaka na kare. Donc eyaki 550 $. Sopo oyo autour du podium kaka binadama alingaka tala kilo ya musique. So eza kaka musique mpo tozoboma yango, tozotuye musique ya petit fe, tozotodine musique. Soki azwi chance ya kobeta, alingaka tala neti na Temba atiaki prix moko purement facultatif, 20 $ américain. Minuso aya mpo bakomisaka papa chéri, ozobeta ba 200 $, ba 400. Bato bafingaki kitambo na biso, bafingaki kitambo na biso, kitambo mosaka wana kuna duluki bina betaka 10 000 francs. Papa chéri, ngai nakoya mpe kuna na tala, aya tika ata 1000 francs plein. Kuna toyengi mabe mpo ovanda foso makate champagne, foso ma 1000 $, po ovanda na kitambo na demière. Banda basala kitambo, banda koko, banda kipe Pierre Kolo Kishasa avandaka wana ti lelo, moto abeti concert ya 400 000 francs congolais na kitambo. Papa chéri aza ndenge nde namonelaka ye, ndenge acalculaka, acapable mpe mosu concert na Selemba atia 600 $. Wana Selemba. Kisenso 1000 $, et puis plein. Moni nzo bakala mbongo nango, bakobuka milangi kuna wana cotisation. Ateki mwa makasi ne, atie na molangi, ateki mokolo, abeti molangi na mino wana, apanza mutu. Barepasse mbongo ezala repasse po kotaki na milangi mingi na poto konyoka mpona korepasse, po mbongo ya mingi ekangama kangama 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 kangama. Mais Kisenso tosinya yango 1000, Selemba 600, toyebe gome 20 $. Tosala bo totalaka so aza kaka binadama, eza bongo. Mais na nyonso wana, album eza te. Album bamisa yango na PC. En tout cas, wana tozelaka yango kaka maboko afongwama parce que Patrick, vieux moko azalaki aya na Frank Lassan. Frank Lassan azali deuxième bogar ou bien premier bogar ya OK Jazz. Anda compliqué jo mpo na beauté e Seke Lola aleki na ye. Seke Lola ayaki bogar ya OK Jazz, azo compliqué même auti epa Gérard Madiata. Aye baki na Lutumba, papa Lutumba. Papa Lutumba kanisa uta OK Jazz kaka te, papa Lutumba auta Congo Jazz, Congo Jazz Orchestre ya Gérard Madiata. Ozo comprendre? Oyemba "Les Zaïre, c'est mon pays", ape ye wana Madiata. Lutumba auta pa na ye, ayaka bakili bayaka na Sheke Lola, le plus beau ya OK Jazz. Bayaka na OK na John Poy, banda compliqué na beauté, bango nde bachante. Grand na ye Sheke Lola ye wana. Frank Lassan abisaka nde moko après décennie, après 10 ans. Mais Mobutu, maréchal Mobutu, soki aye na bacamarade na ye awa, ses amis et collègues, soki aye na bango awa, mona atiki Lwambo, atiki Tabu Ley, ando abengisaka kaka Madiata anaki na nzembo te na Frank Lassan. Bango bazokompanie, bazoyimba na bato, bazoyimba na bato. Mobutu olia ba François Mitterrand, bango baki na album te. Neti Frank Lassan atika nzembo moko ti lelo elongwaka te: "Laissez tomber, laissez tomber, banzela wana, laissez tomber, laissez tomber, tiki tiki, banzela wana." Ti lelo nzembo wana elongwaka. Wana ata otiango na album. Il faut gommer, il faut gommer. Donc ye mtabi ye, grâce na ye Jean Goubal bima, parce que ye andoyima na barime, na bastrophe, na bavers. Bato basala poème, nazo baanglais te, ya biloko na so otanga classe te, etalinga te. Bino ta, je vais à la toilette, pamba moyebeya te. So babango bastrophe, bavers, yoka meseme "je vais à la toilette". Yango bango ezali eloko yaka na poème, bastrophe, bavers, babiloko ezokwana, ezokokana. Je dis bien bombe anatomique oyo nzoto, baphrase nyonso ezokokana, baterminaison efo ekokanaka. Soki ke bulo moko, Jean Goubal yaka makasi nango. Soki moto aya nango na comusique, Frank Lassan, intelo ya bamusicien, mpo musique eza domaine ya bavoyou te. Musique ebandi na ULB, Université libre de Belgique. Ebandi na baprof Kinkela, secrétaire rapporteur ya Conférence nationale. Ye nde parolier ya Los Nikelos, premier orchestre na Congo. Mpe na orchestre ya pa bagrand Kallé wana, ya na orchestre. Même grand Kallé parlait toujours français. Virgile Ngomba, papa na Wilo Ngomba, fonctionnaire. Tabu Ley, fonctionnaire na Tendela Gombe. Musique ebandi na bakalaka. Musique eza eloko bavoyou te. Viva nde moto eyaki na option ebisa musique neti ya bavoyou. Mais leur leader, notre leader Papa Wemba, il parlait toujours français. Vous ebaki bongo. Lui, ye azali étudiant par état, aza na badiplôme te, mais mayele eleki ebele, ayebaki mpe ebele. Et puis ayaki génie mpo okanisa 5 avenue, opesa yango nkombo ya idéologie orchestre na yo. Molokai, Masimanimba, Oshwe, Lokola, Makandakanda, India. Il faut ozala géniteur ya makambo ebele ebele, il faut ozala motu moko oza génie. Papa Wemba, Papa Wemba asala na rythme oseke na kakolo babetaka kaku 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 kaku, asala mwa partie ya train na Brazzaville, biso mingi jozwango. Papa Mbala mosusu na bapantalon mesure ya loketo batya na lokolo, patte éléphant, akomisi na bapantalon tolata. Mesure ya loketo batya na makolo. Kasi bakaleki ya patte éléphant, mesure ya loketo batya na lokolo. Yende akomisi so boye, akasi so boogie derrière, akasi so rap français. Papa Mbala na pantalon moko Emmanuel Ungaro, telemaki dongi, bakongoli te, bazwi bapantalon bakati yango dongi, babenga Ungaro te. Oyo griffe ya pantalon naki Emmanuel Ungaro, aye na griffe ya pantalon, griffe moko boye, batata kanga ngo ekoma kombo na ye. Napesi tata bambote ne paza Dominguez, eza griffe ya elamba tata azwaki ekoma kombo na Adolphe Dominguez, eza griffe elamba Dominguez. Donc Papa Mba, et puis mte na idéologie ya muzika, viva la muzika, Wenge Muzika, Extra Muzika, oyo toyeka na muzika, ye moto aya na Papa Mba aza koloba ne mene yake voix oyemba eza ya camarade nanga Gina, oza na voix na yo, yembaka na libungu, koyembaka na kingo te, po emene andembaka likolo, emene andemba likolo, po emene alingaka Gina mingi. Omoni examen d'état, emene akoma meme nkombo akoka bagine, peut aza moto ya Bandundu, Gina aza mongala. Emene ya Mobiala, emene ya Mobiala isekofeta, nkombo akoka bagina yango. Vie Gina na seke na fukamaki, abeti 6 devant chef de l'État. Donc emene ya andemba likolo, papa moto asemba na libumu. Lelo deuxième emene eza na orchestre et tout biso kibensa ayembaka, Jesa Sakoko ayembaka yango, Serge Mabiala ayembaka yango, Vientone aza mpe na banuance nango, J3 ayembaka yango, Jordan Kusa ayembaka yango. Oyo to asalaka de ana kikesi na nzoto, mais soki papa badécouvraka yango te, tongo tosuka ese bato bayemba banuance wana. Vie Joli Mobiala ayembaka yango. Donc emeni papa Mba namonaka aza incomparable. Bruxelles Airlines eti billet à moitié prix na ebembe na ye pendant un mois. Manchester United batelemi une minute de silence na match. Na match. Ezalaka te. Donc mais biso moto noko yebi te, tozozwa tocompare na bamusicien ya Kinshasa, de tozozwa baleine ko totyela mama makele na mopanzi akota ngolo akufa, tocomprendre ya mai no yango te, aza danger. Pourquoi ebembe na ye bato to matongi balelaki wana lipapa la gomme? Parce que naki papa Wemba na ye, naki bokulu na ye, tous les bemba matongi anda ozanga te. Soki aye fo azwa sapato atya na kati ya coffre, azwa lipapa la gomme nde aye bembe na bino. Ezo comprendre, acréé idéologie moko ekotikala lelo. Bibemba matongi tu, baprêtre tu, bango yaka na lipapa la gomme. Napesi kutu gouverneur de la ville bacondoléance à perdre petit frère na ye Jogo, baokunde lelo, mwana Londres, mais akufeli. Alobi naki na matanga na bavie Richman Ansi Lesel, nalaki mpe na cousin ya gouverneur, vie Fidel Pai, bourgmestre, ancien bourgmestre banda lelo aza sénateur. Navandaki na bango, tokabula mpasi na bisengo. Donc gouverneur Gentiningo Bila, courage na ndenge toperdre moko ya biso Jogo, mpo Jogo eza na kiportugais. Komwa masi na biso Jogo, Jogo elobi ballon, sikoyo joueur nde elobi jogador, jogador nde joueur, mpo navanda na Angola mwa une année 3 mois. Tobenga bajoueur na biso. Jogo elobi eza joueur na kiportugais, sikoyo ballon nde jogador. Donc Jogo abetaka, asa abetaka jogador, joueur abetaka balle. Bato mosusu bakanisa wana ezala lingala o Jogo na biso. Te, eza kiportugais, eza neti mpe ebele bayebaka. Eza neti mikate, mikate moye na ntango yango na lingala ekosone faux, mais na kiportugais mikate beni ekako toliaka, na kiportugais babengango bolo. Mikate toliaka na kiportugais bolo. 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 Mpo kiportugais soki otie yango esprit, olobango omoni baterminaison nyonso ya ion, tia yango sans, neti évitation, évitation. Communication. Liboso wana ezaka. Ba ion wana, suka wana terminaison ya ion, soki otiango kaka okomi tiango sango, okomi oloba kiportugais. Napeki ote évitation ya nini? Evita sango, evita sango, sion te, évitation, sion eza sango, communication ezali communication.